Fachi azana binemi na ye na poche, azotambola na bango, alala na bango na poche. Binemi azana bango na poche na ye. Coalition na ye nde binemi biso to benga binemi bango wana. Batika ko sala black na présent, hein? Bako benga présenté aya inauguré eloko oyo basali boye, basilicité na se kende okomona za bizarre na lobia. Mais directeur OVD oyo yazo mona biso bakino to bakizengi beto ba maelete eza mambo soni ko benga mokonzi ya batwa ya komona biloko soni po baseka eba oseka bongo ebela mbongo ngo biso to yebiso basaleli yango il fallait mokonzi atuna mama basaleli mbongo wana nini rigueur ezate bazolanda te et président ya na ete bati ko sakana na mwana bato bakufingisa mwana bato alanda azande na suivi azana suivi azotala bilo ne da mona te kongwe ko bonga te il fallait pas l'accès ingénieur à ton bétail. Oui, bonjour chef. Bonjour. Vous pouvez se présenter? Kombo nanga Willy Mkola. Oui, papa Willy, tu as normalement. Tu as la pompage. La pompage. Et c'est que bazo ça la saut de mouton. Justement. Et si là qui tourne ici le en tout cas, pour nanga saut mouton et s'il vraiment malamu. Oh, il y a pompage. Oui, il y a pompage. Et si vraiment malamu mouton na ndenge ni? Parce que but ya saut mouton ezalaki ya ko dégager Carrefour. Mais toujours mona basali saut mouton parking ezate et puis misala ya se wana esili malamu te. Misala ya se ya nzela ni tinzela ni. Net nzela okei kimbwala. OK. Basali yango te eza salite makasi. So bafungoli saut mouton ndenge wana ba potopoto nyonso ne bando kota kana se. Le temps aux euros va essayer madame tandis que c'était prévu qu'il va faire l'inauguration de lobby. Ça va? C'était prévu qu'il va faire l'inauguration de lobby. Si côté ma si madame monté, si quoi l'inauguration va y avoir ça dans mon moyen que ça la inauguration exacte pourquoi parce que na Congo tomesana mingi na ba histoire ya ba chantier inachevé. Ceux qui va inaugurer saut mouton et que silité. Toujours risqué misala etikala ndenge wana bafulu ebanda kotonda wana donc eza malamu te. Papa, ezaki prévu lobby. Moi j'étais ici présent parce que podium. Après c'est comment qui lelo. Parce que le venga basala ndenge. En tout cas na niveau wana na ebielo kona kokolo baté. Mais pour nga inauguration wana eza vraiment na objectif te. OK. Donc pendant le silité. Bon esili ya likolo mais misala ya se esilité. Misala ya se non esilité. Nditi makamba boto ko ba dire chef de l'état aza ba mesure nini pona bato ba sala musala. Il faut président tia bato ba kokoza la bazo sala suivi ya misala na ndenge sengeli. Donc constat yo sala suivi ezate na musala. Suivi ya malamu ezate. Nditi na poignet. Neti na point na lobby soki ba inaugurer saute mouton parking ezate. Nituke kobando telema wapi et kobando baluka wapi bandela bandi ko sala saut de mouton difficulté ni bozana difficulté tozana ngo ezaka ya ba circulation ba tozozwa moi pasi pona ko katisa mpanzi mususu il faut baluka banzela pembeni nde difficulté tozana nande shumbule beta kilobi e bakisami lisusu neti par rapport ya mbula ni e bakisami mbula nde beta kilobi difficulté bakisami lisusu pe ezaka ndenge tomesani deja. Ça va, merci. Maman, yo bakisi nini na ndenge inauguration ya saut de mouton zo atteint ebele ba inauguré na bango kutu te po eza kutu na tina te eza mambo soni soki vraiment na ba pays musu ba moni ke ba inauguré loko lokola oyo ya soni na se mamba soni baseli bino vraiment passerelle kitoko passerelle c'est bien mais kende zela na mususu net ezo kende kimbwala il fallait pas ça la terre on peut mo place wana ko ezala bien eza mambo soni ko benga mokonzi ya batwa ya komona biloko soni po baseka eba oseka c'est salité donc yango bazo poussa ngo na yebi te pe basala na bango pe lisusu te alors batika biso ba fongola to leka kana biso likolo to leka kaka to si to mesani embouteillage na batu na mituka embouteillage moins Maman na ebela mbongo edimaki pona musala o donc batika na banka bongo bongo ebela mbongo ngo biso to yebiso basaleli yango
il fallait mokonzi atuna bango basaleli mbongo wana nini rigueur eza te bazolandela na mambo yango te donc suivi eza te oso suivi ezalaki mbele bato nyonso basi bakangi ata ba oui papa yo bakisi nini mpona saut de moto azobatele. Bon, merci papa. Biso toza ba doyen na mabelo. Na bandi caméra na yo soki ekilakisa mutu to akomo ayebi ngawa. Ayebi ko aza doyen na mabele. Tosepeli nanu ndenge basali eloko oyo mais niveau basaleli yango schéma oyo bango bapesaka biso na pano yango te tomoni basali musala. Oh, donc bakosi yango te tomoneli musala oyo yango te donc bataka pano yango ava bawanda batravaux na bango soki okei mpe soki eza komona yango yango te oyo musala oyo esalami batika kosala black na président bakobenga président te aya inaugure eloko oyo basali boye basilisi te na se kende okomona eza bizarre rompo eza te nzoka bakari ozouta mbudi parking eza te bakari ozouta mbudi normalement fallait ekota nzela oyo emata ipene place wana batie makadami te c'est bizarre. donc soki ezoumela mpona koinaugure eza nde mpona raison wana babenga ingénieur wana baya na ye batuna ye osali musala wapi oyo eza puisque basali kaka makadamu oyo kaka oyo so de moto mais na se nango c'est bizarre poto na se bakari okouta gpa po ekende ipene elekela soni makasi papa na ngai batika kosaka na président abenga baingénieur wana oyo basala mosala oyo baya baexplike président bien avant président aya nanu amona eloko oyo bango basali. Bonjour nalobi directeur à OVD oyo yazomona biso bakinois to bakizengi be to bamayele te ye vemata ye moko plus mwana mboka osa muto baboye étranger te posa mambaboye bapese mbongo asa classé loko asa la normal c'est aussi là ya sale loko esilité basango bien te papa akelo monte couton na bate oyo couton wana ezolakisa deja za couton moko eumela te couton ka famba ya nzela so tali sous en plus banzela oyo batongi ya basese oyo bamai nzela eza bien te mai botonda nyonso ingénieur à OVD azaki zengi ou bien melaka noir ou bien melaka nini asaka na Félix Bwepwani Félix amuninga nete arrêtez maman malonga na sole muto ezate maman malonga ete polanga papa Félix yokanga mwana yo papa Félix soko olanda chaîne yokanga kangela biso nde ingénieur oyo bakangela aleki mbongo ya kote ya Paris Foot kuna fa balongola bakorrompre akima na ngambu wana mpe fa balongola babuka wana ndenge saka toyokaka bakorrompre poa yo musala ngo bomona biso bakongolais to défendre mboka na biso be to défendre Angola be boisa tozomona bazolongola bato seka musala esi musala ndeko nanga kopesanga kanda te nakida kanda wala mama yo batili ota yo boko na nzela kimwala nano tala salite boko moyen sate tokosuka wapi nzela ekatani kosuka awa te otala kaka moso de moto pusala kuna kende bootala pela poto moyen sate basali eloko te yaya bakonzi basala nini bosala biso bakanga bango te baya kosisa mosala basisa misala na bango babongisa nzela zango basala kalki moko ya bien ya propre nde ekopesa biso esengo nzela oyo basalaka kitoko te tosepela nango te nzela efidele yango te nzela oyo ekomosala policier ta batoli tala mito batoli nde baoteka batoli nzela oyo tosepela yango te tosepela kaka nzela moke te oza mabe nzela oyo kitoko te na bapaya baoteka mabaya onganga yango wana basali nzela kitoko te nabakisi boye makete oyo bango batielaki biso awa ya esancho ya musala eza ya musala oyo basaleli biso te mbongo oyo bazwi ya kosala kosilisa musala na se tomoni yango te
manzanza ya musala yango ezotekama sur place na basoda na bapolisier pompage ekomi nango neti carrière moko boye ya mbongo ya bapolisier baliaka bato mbongo. Donc musala oyo ezosalema na pompage yango te. Tosengi na président na biso atala vraiment aveye sur biloko oyo bambongo nyonso balie il faut alandela bango ye mutu amemeli biso état de droit tolingi tomona état de droit yango nde alingi nalo. Papa yo bakisili mpo na nzela oti siko baza koinogire te bango basali malamu me basilisi musala te bapembeni nyonso salite na salite soki osala ezoka malamu ezala malamu yo kolatela mbaa malamu sapato mabe il faut latela mba ezala malamu nyonso ezala malamu bapembeni okotala salite makasi balobi ingénieur respecte plan na ye te ingénieur soki baingénieur respecte plan pla eza kole botoyo moko soki ozosala mosala atangaki mosala wana asala ifo ezala malamu ya mibale lisusu la pompage transport ekomi mpasi biso bato bafonctionnaire po okoma zando to 24 tozozwa zu transport te na nzela kuna bakangi banzela nyonso osalaka moko esilaka oyo kozala nyonso mbala moko ekosila te tokomi na mpasi mpo na transport tala pompage mobimba bato batondi mpo na transport. Papa bakonzi basala nini bakonzi babongisa mboka ezala malamu nde suwe na biso sala na ti we mama oza koinsiste kaka olobi basali bino flair papa omoni eloko ifale batika na bango sala ngomba oyo omoni so basalaki rompwe basali yango nzela eke DGC nzela eke boye eke Carigres eke boye c'est bien ke kotiela biso kutu eloko ngomba oyo ya pamba parce que na se basali eloko te donc eza fleur onanga eza fleur eza nango fleur ekosala eloko te olongola mbuteyage te kolongola eloko te ifale batia biso ta robot batieli biso kaka rond-point mama nzele mama papa na badubai basode mouton ezali oyo mpe eza sode mouton basali bino sikoyo mabeni bozomona mabe ya papa tokenda se otala okolinga te ekenda ta dubai omonde balakisaka yo ya dubai soki bato ya dubai batali oyo bakoseka biso e président aya na ete bati kosakana na mwana bato bakofingisisa mwana bato alanda aza nde na suivi azotala biloko neti amona te kongo ekobonga te donc maman oza contente vraiment te na pont oyo basala nga ifali balakisa te ingénieur wana tobeta ye donc a respecter plan te maman mais comment eloko balakisa biso na nini babenga yango nani na image na pano basalela biso yango te oyo eloko basali oyo eza ngombaka okitio mama ozaka te otala pano wana malamu talango kitoko tolobi vraiment pompage ezokoma ville mais bakosi bino bakosi biso siko bachinois bakosa na bana mboka bakosa mama loba na chef de l'état ye moko message nini okopesa ye vraiment chef de l'état azala dur azala ferme ye azopesa baprojet mais aolandela te alanda aluka bato babanda kolandela na bosembo makambo oyo donc mama obeta sete kaka na suivi eza te po soki suivi ezalaki bakosaka na chef de l'état boye te oyo basakani na ye omoni teke basakani na ye mama soki mpo na so de mouton suivi eza te bongo mpo na makambo mosusu est ce que suivi ekozala me kasi makambo ya mike kutu tozokoka te bongo minene nde bakoka merci maman bon bonjour papa toza nanu wapi bonjour toza awa na pompage bon toza na pompage kombo na nga eza maître lumière donc naza mutu oyo mpe na kati ya congo tozocontribue mpona koyede bajeune mpona bamisala oyo bamétier ya maboko misala oyo so totali bien ndenge basaleli yango na ndenge biso bakongolais tozomonela nde makambo nyonso ezali en tout cas vraiment s'il te plaît tosengi na yo président biso toza tosoutenir yo tosengi na yo kotia mutu lisusu te na makambo oyo bango babimisali ya bambongo na bango bandakala esi balia oyo nyonso eza mpona kosalir mais eza mpona contribution mboka papa eza mpona contribution ya mboka bien sûr mais toyebi système na bango bandakala bazalaka ke soki bamarché bapropose marché bazwi mbongo wana bakozwa wana bapesi mwa ndambu oyo bakosala neti kaka basalaka ndenge wana le reste ya bambongo wana bango batie na bapoche eza bango nyonso tu baministre ya finance bango nyonso tu na baingénieur bango tu baza na kati ya système wana donc ingénieur moko te akondima ke azwa mbongo oyo eza na coût ya mosala na ye ye baopesa ye
tant bapesi exemple tosengi 5 millions na 5 millions wana staff nyonso tu oyo ya gouvernement bakati projet ezali ya musala ezosenga lokwa 5 millions bango basengi 5 millions bato wana bazwi na kati ya 5 millions balongoli déjà 3 millions 2 millions etikali 2 millions wana etikali eosala musala ndenge nini ozomona teke ingénieur na kati aza wana efo alia ingénieur aoluka sikoyo na 2 millions wana alia alongoli 1 million baoyo balandi ye balongoli sikoyo présentation musala wana ebima ya combien donc du biloko wana nyonso yango wana toolobela yango système wana président il faut changer yango changer yango ndenge nini loko baza teti na Congo baya teti yo mpe lakisa bango kiteti oyo koyinda eyindi peuple aza nsima na yo biso si tolembi place wana ya soti mouton wana mbongo wana ebimi wana ifaye basalela biso nzela makabi so basala ye makabi basali kimwala na se wana tonga tozwa facilité. Papa, est-ce que so de mouton na likolo est-ce que basala ngo mabe? Bon, so de mouton normalement eza nango normal nde basalelaka yango na kati ya plan ya ba ingénieur nyonso tu basalaka so de mouton basalaka. Mais façon o basaleli na minute oyo basaleli yango malamu te. Bon, tala na net tolobi c'est assainissement. Tandis que bango balobaki assainissement. Assainissement soto quelques mètres wana toloba place basali so de mouton. Na se wana nyonso wana. Eza goudron. Il fallait bazong sa goudron na ndenge Africa ça salaka. Mais goudron na bati yango te. Salité. Mais oui, mais tellement en condition biso to tambo, tellement na se na biso ne ma papa na komi ba poto ba nini tout ça. Ba to tambo ya koma. Donc les gens banda musala botambola sou bien te. Mais otambola neni so mule beti mutako tambola te. Mais soana poto salitaire au sakana te. Bazolongola batol, c'est que musala ici. Bon, normalement pour na biso pena bato à côté on nyonso tout moni vraiment que musala pour na ana désolé mais eza problème à chef de l'état te to comprendre na biso que bato nyonso tout baza sima na ye wana balingi na bango biso peuple congolais. Balingi avancement misala na été. Balingi avancement misala na été. Wana eza tout à fait eza pena nengo wana ke yango balingi peuple congolais te. Biso mo déjà peuple si toyebi makamu nyonso tout asima président. Président nde yotikalaka asima na biso. So babi bayindisa tokopuye yo toze belé. Merci beaucoup. Papa, maman moko aye awa alobi na micro na nga ke président ayana ko inauguré pont OT. Yo okoko batsani. Ngape na ndimi yango. Président ko ya ko inauguré pont yo misale sili malamu te donc babenga ka président na loyenga ya ko inauguré pont. Mais c'était prévu lobby et comment qui sous le lot marié raté. Bon, ce qui soit mieux là déjà. Président ayana été ayana déjà biso net ngai ndenga été ngana sepelaki. Parce que misala ici le penza bien. Mais balongoli batol. Balongoli batol balongola na bango mais misala tozomona ngo bien te. Président ko inaugurer so tout na se kuna salité et silité mais aya kaka vraiment pona ko simisa président tout ou bien pona ko sani. Papa, qu'est-ce qui empêche ko basi sa misala pour bazaki mbongo nyonso? Bon. Mona toyebi te mais souci na biso ezali nde suivi nde ezala makasi na musala ngo. Suivi ezala makasi président na bato suivi ezala makasi. Toyebi que président aza na volonté ya kosala makambo ya bien bato baza sima nde bazobondisa ye mingi. Mais biso population to to comprendre que président aza na volonté ya kosala musala. Bato wana ndeti bana ba conseiller na ye. Mais bato baza ebele. Mboka mobimbo yo mboka babebisaki mboka bandakala coalition wana mosangani wana ezolinga ya mosala ekende malamu te eza mariage asalaki nde ezofoni mosala. Mais oui tozosepela nango te biso toyebi ye aza na volonté ya kosala mosala mais mariage wana biso mpe tozosepela nango te. Boza contre yango? Toza contre yango. Mais tozokota déjà deuxième année à pouvoir na ye papa? Oui tozokota deuxième année. Bon aza mwana mobali biso population pe toza sima na ye abunda ndenge mwana mbali abundaka si ya moyen ya kopanza nini ya panzi yango coalition ya panzi yango. Papa pona ni bozolinga mariage na bango te accord na bango tozolinga ngo te parce que tozomona bolamu te bilembo ezomonana ye azobundana po makambo ezala bien mais bien pe bazobundisa ye eza ndenge otobetela ngo maboko. Donc papa yo za pour que président aya ko inaugurer pont naza pour aya ko inaugurer te esili nanu te. Bon, basala nini pour que bon, ba continuer na kosala misala. Basala misala ici là bien, zela ya Don Bosco ici là. Est-ce que lobby au monde qui podium va venir au tard?
mais namonaki banda kopesanga kanda kutu nalobaki soki président aye awa ekozala malamu te nasepelaki te namonaki bazomonte podium epuis ntango naomona babandi kolongola yango nasepeli kutu makasi. Merci papa obakisini papa to nasepeli nanu na présence na bino awa regret na biso ezaka ke Félix président na biso aya koinaugure pont oyo te bazoluka basali réputation na ye. Oui oyo eza ouvrage ya liboso na basorti moto nyonso alansaki ouvrage ya liboso oyo ye falaki aya koinaugure mais il faut esila convenablement ezala viable présentable neti boye soki tozwi mituka oyo ebulaka na mbudi wana mbudi pompage ekobanda parking eza wapi ekobanda kosukela wapi likolo sorti moto oubien ekozalela wapi. Papa, pardon, basali sur des moutons, mais parking ezate. Parking ezate, na se, ezaya kosila te, makadam yango soko kei tambola boy. Mabulu siko. Bakoya ko inaugurer nzela ngo oyo eza viable te, ekosani. Mais tant que juste omoni bon vraiment tant que congolais sali on olobi tant que omoni ba réalité boy congolais sali on ezolakisa biso ke changement moko ezate. Kaka mboko tozaka nango kala to boyaka. Yango pe to continuer. Ba changement ezate donc il faut mieux Kabila ki fati. Soki ndenge ezokendele boye. Kaka yango wana balobaka kala ke mutu kaka moko mais ba changer des chauffeurs. Donc eloko moko to mona yango. Donc vérité ezate na nyonso tout eza eloko te. Merci beaucoup. Papa, yo vacciné pour l'avancement de misala. Merci papa parce que on peut singa parole pour que na loba. Au moins ni sot mouton yo et se périssi population te. Parce que soko tali na sekuna mosala esa esalamité. Et puis nzela na biso yo nani ministre enseignement supérieur Thomas nani no. Wa longola ka poubelle. Mais nzela wana vraiment soki bato baza sima ya fati. Bakiti wana bake kotala. Est-ce que bayi kwa kusala ka couleur kaka ya liboso ko kwa fati amona ka eloko moko na kuna salité banda Don Bosco et pompage ti Kimbwala kuna mboka mingi ezali Kimbwala Don Bosco tout ça tozana nzela te biso population tozomona pasi kaka tozalaki nango liboso kaka yango toza ko vivre lelo omoni mais biso pasi ya 18 ans to banyango pe sur yango kaka changement moko ezali te oyo ezali président ayate akoya nzela nini akoya nzela mabulu oyo bino ata moko président komona te batu na ye baza sima na ye bakomona président aza na nzela moko ya koleka ba te mabulu babongisi soki moto malamu wana ezali kaka étiquette ya pamba mais kuna na se salité bataki pano aba sa so de moto bo sepela kilole comme vraiment boye to sepeli nango te biso population biso toza pembeli nango na tovandaka ipa boye eloko moko ya malonga to sepeli nango ezate parce que bango moko bakoya ata président ata la kuna na se esika ndenge ezali tele ezali te parking ezate osiko bakotia mituka wapi parking ezate ya mituka to ya ba moto ya mituka il faut mituka parce que mituka utaka CPA ekoleka wapi parking nango ezate ekosa il faut baluka po ezwa bata o basa kota na ville bakitia basoki muko po bakenda CPA kisuka tout ça tele ezate parking ezate mais eloko to sengi président ayate baza kolinga kosimbisa touche ba kolinga ko saluer président Pamba mais toza simana biso population toza simana mwana ya bato aza kubunda na façon nyonso pour que tolonga na mikakatano mike po akutaki déjà madusu yango nde ezo continuer ka tilelo tina bato baza pembeni na ye wana bazo tobola lisu madusu lisusu ya minene mais soki alingi kotala kufungula miso ne malamu te na madusu wana kufungwa makaka tilelo to continuer nango. Merci papa. Na suki wana papa merci. Chef, oza ko se rappeler sur la bambouteuse bana ko sala makaya ba 1 heure du temps, 2 heures du temps. Le ba c'est notion de monter mais bon limite président ko inaugurer. Papa merci na mpona parole. To lingita ya ko inaugurer ngo ko ekomi na suka te. Nzela ekomi na suka te. Soko tali sorti ya Carigres sike bimeli. Il faut moi parking ezala wana pona ba taxi ya mbudi. Etele makawana po empesha kanzela te tang ba camion ezoleka. So de mutango pe na se wana. Eza pe propreté quand même papa. Fati azana binemi na ye na poche azotambola na bango alala kana bango na poche. Binemi azana bango na poche na ye. Baza musika te. Coalition na ye nde binemi biso to benga binemi bango wana ya Fati. Azana bango na poche na ye. Papa comment bino nyonso boza contre coalition? Toza
contre po tozomona bilembo nango déjà bilembo nyonso ya mabe kaka eloko moko malamu ezomonana te bilembo ezomonana ke coalition wana eza coalition bondoki ekomema biso na rien na bulamu moko te coalition wana aza na binemi na poche alalaka na bango alamukaka na bango esili te esili te balongoli batolo kasi mpo basimbisa tusi balongoli batolo mpo bamonaka esili aya koinogire basalite tout autour ya so de mouton esili nango te bazolinga basimbisa tusi aya kosala inauguration nsima ale bakobimisa bakritike bakritike akobima il faut sanuka aza kinois il faut sanuka soki azosanuka te mawatro aza na bangunia na poche na ye azotambola na bango alalaka na bango merci papa merci beaucoup mama yo bakisi nini na likambo ya so de mouton mama yo lobini tolalika botoko bakisi po nzela nanu te esili nzela nanu te esili mpo na paris kuna kota kotelemisa mituka eza te na se kuna nanu usali te mosala nanu te esili toalingi président ya awa boya kosimba touche mpo nzela nanu te esili dans ce président ya aseke baosimisa touche mpo mosala nanu te esili ya koinogire nini nzela eza te awa toza na nzela ya nini ya dobo sotiki mbola kuna baza na nzela te prince eza te me nzela eza monene bima ti kuna na mark darden nzela ya kokende mutuka eza te nzela eza te tawa merci mama papa obakisi nini mpona biso tolobi boye omoni carte oyo batie wana bakata yango le premier bakata riba déjà 2000 ezalaki prévu mpona inauguration déjà bakata riba nenda kata riba bongo sikoyo batie 2019 yango wana nde bakati riba nango limere yango wana batie wana zela malembe wana eza date bakatelaka riba oyo batiaki prévu mpona inauguration fale pa batiango tozomona mboka oyo ezobongwa nango te ezobonga te eloko moko ezosala na inauguration déjà eleka batika na bango mais mpona esili te nzela kuto nano esili te bongo na seko na bapaloli tozomona bachina bazoya kofanda wana mituka ezofanda wana eloko moko baosala eza te eloko moko te misala bakata ya combien de temps misala ni ya kosala wana tokipaka te tolekaka na biso ka vert mama mboka na ozokipe te bona okipe nini eza mboka na fo kosala ata tolandi makambo ya mboka tobanda kolanda bainformation mbula nini ti tokomi na mbula oyo toya kokufa information elobamaka kaka mboka mpe etikala kobonga te sikopwani boyolo bakesi o président ye koinaugurer ngo basimba tushe kata bakosimbisa tushe mpo soki moto esili nango te na se basali te soki moto yango mpe eza moke fale basala koto de bandi basali babandi ya mike soki moto ezalaka boye te oyo aboma bomonaka yango te ezalaka monene koto dekar ekoleka lese oyo basali mokie eza mokie soki moto eza mokie emonana bien ale mutuka moko retour mutuka moko ale mibale retour mpe mibale donc dekar na basala 4 bande 8 bande awa basali 2 bande moko na ngomba mpe batie ngomba bongo siko talaka bachauffeur na biso soki ameli na ye aliri soki azwi awa miri oyo batie wana mpe basitefa babatia mabende pokari soki ewiti kuna na mbangu mpo ebeta na mabende ekweyela bato te mpo ngomba wana riske kaka merci na yo bakisi nini mpona mamaso de moto ya kobakisa eza te mezani ya koloba mpasi soki odi kobakisa eza dire eza lokwaka elo mwa esili olingi kobakisa mais eza juste mpona soki olangolanisama na kotala so de mouton esili mais le problème eza ke non nde batiaki market image oyo epesaki na market yango nde tebimisi likolo c'est bon basali merci parce que biso nyonso tomonaki market ke non se basali ke non tokoki plan oyo balakisa biso parce que batomolaka market mais tomoni likolo basilisi mais se basilisi te onakolanisama nde bato basala kuna babiki ezalaki des sociétés différentes bato likolo basilisi bato basilisi te eni kolakisa nini c'est que suivi na mboka ya biso eza te parce que comment mosala ekosala mekomisi na niveau mais lobi ke o esili mais esili te donc c'est que bopesaki bango nyonso bino okipa mpe makambo te eza bien te et puis dati okata riba soki place wana omonaki non batie market yanaki bakataki ba depuis le 21 novembre 2019 mais nzela eza kofongama te mais batie déjà date soki ezaki bakata riba na année oyo tozali baki babalonga date yana batia mosusu et puis nzela oyo esili te so de moto c'est bien mais parking ya bachauffeur bazobuleka ezalaka
selon bapense na bango bakanisi kende basali bambouteillage esili or babakisi na embouteillage. Pourquoi lobi bongo? Parce que babongisi place ya bachauffeur baona parke mituka te wana eza ka liboso parking babene ezalaka wana babene balongola yango tokoma omona lelo keno babene koma otelema na banzela omona babene etelemi na nzela nyonso wana ezopose nini embouteillage oyo so batie oyo nde nzela na cécilité bachauffeur oyo bana obula bana otelema wapi nyonso wana ekoprovoke nini embouteillage toujours. Donc c'est un peu ça, on va un peu pour revoir au Macambo. Comprends vraiment, les habités au Bassali, ils ont bien, mais Bassali l'autre. Bassali l'autre parce qu'en boutage, ils ont encore toujours. L'Indéni, Basso bien en présent à quoi ils nous Non, non, et là, normalement, il était bien en présent au Sahel Romain. Parce que, Nassi qui est bien au moins, caméraman Bozalana, pour soi, bah, image. Et le président, il y a ici, oh, ça, salité, qui est donc tout un peu là, à moi, salité. Il a bien été. Il a bien été, le président, il y a au Macambo. Pour Nangaï, ceux qui sont à Tindata, Mouta, font la Lipolo. Mais ça a bien été reposé là parce que c'est le sanité. Ça va, merci. Yaya Boni. Mais bah inauguré non, c'est là que bah tout le monde est candé. Kasi biso to annonce la président ko inauguré to moni ba longoli ba installation mo ba teki o a Royal System. Ya ona moni ba congolais ba na pompage ba mo ba inauguré na ndenge na ba. Oh. Do ba mo le. Ba mo le kalikolo siko to éviter ezanini. To éviter ezanini. Yango biso beto lingi to ke ko mata kuna to ke ko yoka elengi ya pona biso papa. Mais ba bi pona esilité bo ke ko inauguré bino mondeni. Kasi biso to moni bozo umela to zeli. Siko yendo moneli pona bo embouteillage ici là. Ah papa ndena moneli po oyo. Soki basali biso na suna nzela embouteillage aussi là. Mais ba bi na sena esilité. Ah papa, attends la cécilité mais ma fongola kaka likolo. Yango bino mo bo inauguré. Yango biso bo to inauguré yango papa zo umela to inauguré. Le président biso a umela. A ume omoni eloko asali. Aleki bango e pena fatibet. Balanda bango moni makambo bango. Kangaba. Mais si on a commis qu'on a su battre pour l'année. Mais avec raison, nous continuons à faire autorisation de me battre. Bango mo wa mi mateli kuna. Ya mwende ba omoni balandi bango bazongi bo. Ezande ya mwana. Mon continent na inauguré te ndenge ni peut qu'on ko inauguré a yimo ko tamba. Kasi bo ba moni batoli ekwe inango ya mwana bango ba yebo inauguré déjà na ndenge na bango. Bon, pour yo esali ndenge ni. Bon, oh, ça lit bien. Mais moi, je suis pour un embouteillage. Mais ce qu'on dit, tu vas côté bonne des malamu. Mais pour la potopoto, est-ce qu'on a quatre wenze bonjour le bani. Bon, pour la potopoto, ça va continuer. Biso e katinde. Tu peux ça va mbongo mais musala ezo sala mate. Wenze kombo na waneni. Wenza pompage. Wenza pompage. Donc potopoto za makasi. Potopoto za makasi papa moi ba client ba kota ba ezate. Ça va, merci maman. Merci.